Biso toza bato ya komi na se ule bafutaka biso mbongo soki baliaka toyebi te. Ti lelo nasali soki 20 ans de service, nazwaka mbongo te, prime te. Mais mbongo na bango tozalaki kotika na banque, tosisi na banque, tokomi totika biso moko, tolongoli biso moko. Sikoyo tokoma kozwa mbongo, kotinda yango na batelefone, totindaka mbongo. Mbongo ya leta botinda be na Mpesa? Mpesa, topesi mokonzi, azwi yango. Oh. Siko mokonzi siko, donc mbongo ya wenze, mbongo ya leta, mama ali kofongola be mbongo, atindeli mokonzi mbongo na telefone, eza na banki te, kende te. Ye moko ya biso asala ndeni. Yango difficulté toza nango. Leta akoki olukela biso mpe terrain oyo esengeli ya wenze, ezala biso mpe na kati ya quartier na biso ya Badara na Mangongele, ezala na terrain ya bale ya bana mike mpe babetaka. Eza te, batikela biso place wana te. Fale tozala na espace ya terrain ya bale na espace ya wenze. Nde souci na biso ya bamama nde tofandi na nzela, mpo mbongo bazokongola, bakongolaka mbongo ekendaka na commune. Bon, sikoyo mbongo wana ezokende na commune, fale balukela biso mpe esika mpo totekaka malamu, mpo bato baza te. Nani aolinga moto ateka liboso ya lupango na ye? Bazolinga te. Wenze na nga oyo natekaka mapa na ngai, nazwi mpe bambula ebele, presque 15 ans natekaka mapa, mais difficulté toza nango na Mangongele. Ya biso yango, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyembisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko, elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo. Nakoma komona kokamwa, ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Matono mingi, bana membre balandi ya biso podcast télévision. Lolenge ete nakotalisaka bino émission Masolo mpe Mabina, wana ete nga bino le grand mbokatier chef Nzamba Nzamba. Lolenge ete tokobundaka be mpo na culture ya bankoko na biso, tokobundaka be mpo na mabele na biso ezala kitoko mpe ezala be malamu mingi. Bana membre, bana membre, napesi be mbote mingi na balandi monene baoyo te balandaka nga bango chef Nzamba Nzamba, bali kuna na mboka banoko. Napesi mbote mingi, bazalaka be misato. Napesi mbote mingi na boss Roni Malundama, napesi mbote mingi na Joking Malundama, napesi mbote mingi na Yaniki Malundama. Nabosani te baabonnés nyonso to baoyo to balandaka nga bango chef Nzamba Nzamba. Bobengaka ngai mpo na ete nayeba bino bien, topesana be bambote awa, ezala be kitoko mingi. Bana membre, yango ete nabosani te, tokotalisaka bino ete masolo etali be bawenze na biso. Bana membre, nali awa be na Mangongele wana. Bokaka ete soki bokomi na commune ya Kimbanseke wana kaka na Kingasani, tikanga be na Mangongele, tikanga be na wenza Mangongele. Boyebaka be te tika moto kotika be na wenza Mangongele. Bo toyebi te wenza yango. Tafu Nzamba Nzamba na ye awa, nakuti be wenze yango bato baalaka be mokie. Toyebi te eza manque ya population ou bien bato mosusu ndenge bayaka awa o notel akimi kuna keka wana be ndenge ni. Bana membre, tokosola be na bakonzi ya wenze. Me nabosanaki te, avant kokɔta be na wenze, toali be na administratif ya wenze, ali be mama, tokosola na ye. Toali be na bato mpe bakoloba, bayebi histoire ya wenze ya kitoko, bakobeta be masolo. Me tokobana no na administratif ya wenze, apesa biso be nzela nde tokɔta, nde tosola kuna na papa, nde toyeba be lolenge nini ekoleka. Mbote mama. Mbote papa. Boni mama? Bien. Mama na ngai, meka kolobela biso, meka otala kuna liboso na matalatala oyo, toza be wapi? Awa toza na wenze Mangongeli. Wenze Mangongeli. Ah. Ebandi esali be bambula boni? Depuis 1913, hein, 2013 nde wenze ebandaki moke moke ti toba lembe. Bato bazwaka moko moko, mais mesa ezalaka te. Biso moko nde tosalaka bamesa. Donc mesa, ata bakonzi basala bino be mesa te? Eloko te. Biso moko, motu na moto aotonga mesa na ye. Mais siko moto ya motu akotonga mesa ne, mais kati wana mpe moto ya motu mpe akofuta be taxe? Afutaka taxe. Mais siko mama na ngai, tomoni mpe yo mpe boye, yo mpe owumeli be awa? Ngai naumeli ya makasi. Nakotaki awa mwa kala. Premier occupé ezalaki Mangongele, biso ba deuxième, nga deuxième. Eh. Mais mosala mpe bafutako mpe mwa lomeya na wenze? Eloko te, nazwaki eloko te, prime te, eloko te. Nasalaka bongo, so nasali, nazwi mwa eloko ya kolia, mais ke bafuta nga salaire, bafutaka nga te. Prime mpe bapia nga te. Ti nakomi na mpasi ya miso oyo, eloko te. Nazosalisa nzoto kanga moko. Donc kaka awa bozwaka te eloko moko te, kaka boye? Eloko te, eloko te, bapesanga eloko te. Merci mama na nga. Administratif chef ya wenze, okoloba nini na bakonzi ya mboka bali kolanda biso? Ah. Nalobi na bango kaka ke balobela mpe bango, mpo toza na komi na nsele. Biso toza bato ya komi na nsele ule, bafutaka biso mbongo soki baliaka toyebi te. Ti lelo nasali soki 20 ans de service, nazwaka mbongo te, prime te. Mais mbongo na bango tozalaki kotika na banke, tosisi na banke, tokomi totika biso moko, tolongoli biso moko. Sikoyo tokoma kozwa mbongo, kotinda yango na batelefone. Totindaka mbongo. Mbongo ya leta botinda be na Mpesa? Mpesa. Topesi mokonzi, azwi yango. Oh, siko moko siko. Donc mbongo ya wenze, mbongo ya leta, mama ali kokongola be mbongo, atindeli mokonzi mbongo na telefone, eza na banki te, kende te. Ye moko ya biso asala ndeni. Merci bana membre wana, boyoki maloba ya mama administrative wana. Tokotambola. Merci beaucoup mama. Tosola mpe na bandeko mosusu mpe bayoka. Bonjour chef. Oui, bonjour, bonjour papa na ngai. Ah, tomoni oza chef awa ya quartier. Bon, ngai nazali chef coutumier ya village Buma, mais oyo ezali mabele ya batata na ngai. Tata na ngai Kimpe, chef coutumier, nde moto afongola site oyo. Ah, mais sikoyo lolenge nini awa na wenze oyo ezoleka na wenze awa ya Mangongeli? Bon, lolenge ezaka, yo moko omona, bino mo boomona nde wenze eza nde mama otoloba wana. Donc organisation eza bien eza te. Donc il fallait l'État ayeba nde nini ya kobongisela biso place ya bien ya wenze, mpo bamama bayeba nde nini ya kotekela biso babiloko na kati sa, po emplacement eza te. Donc tala, tala nde ezali, bamesa eza te, donc wenze bi eza te. Ah. Merci beaucoup balandi ya polika. Chef, pardon, kokende te, kovanda na tokosola na yo après émission. Eh, merci bana membre. Eh, eh, merci bana membre. Tozali awa, tokosola na papa, ye mpe moto mpe ayebi atokota eh, makambo oyo etali. Mbote papa. Mbote mingi papa. Boni papa? Kimia ezali. Ah, papa, toye awa na wenze ya Mangongele. Bandeko bakolanda biso na ya biso podcast, mekano kolobela biso makambo etali wenze, ebandaka be ndenge nini mpona ete ekóma be wenze awa? Ebanda 2007. Wenze wana ezwaki likanisa kosalama awa, mais sikawa ezali considéré lokola pilâtre, parce que esengelaki gouvernement etela biso place. Population eyaki mwa mingi, esengelaki na kosombaka mwa eloko moko. Yango wana bacréaki marché pirate oyo mpo esalisa bango. Depuis 2007 kina sikawa bazokontinue kosala yango. Mais sikoyo marché yango, mais tokomona bato baza te. Oui, bato bazali te, parce que ntango bato balongi kozala mingi, esika koplace bango ezali te. Donc bao bakutaki, basalaki molende mpo te bato bazwa moyen ya kosomba mwa quelque chose. Nde basalaki bisika oyo ozomona mpo ke bato basombaka mwa, ezala kola marché pirate nde yango. Mais sikoyo papa, okoloba nini mpo na yo oza moto okota mpe ekalawa seke bozalaki yo na Mangongele? Oui, tozalaki na Mangongele awa boye, parce que soki tomoni akeke à 400 mètres nde résidence na ye. Ye nde promoteur na esika oyo tozali boye. Yango omonaki baye kokamata nkombo wana, batie mpo kosouvenir na makambo nyonso azala kosala ntango azalaki. Merci beaucoup. Merci balandi ya biso polika. Tokoyeba te bamama wenze mpe nakomona bamama mito edoka mpe baali te, mais namoni mama. Mbote mama. Mbote papa. Boni santé? Te, santé eza bien. Tosepeli nde tomoni bino mpe na kati ya quartier na biso. Esali biso mpe malamu. Bon, tosepeli. Mais sikoyo mama na ngai, Meka na koloba bosepeli toye awa ya biso podcast toye awa. Meka kolobela biso ba difficulté ni oyo bino bokokutana nango awa na wenze ya Mangongele. Difficulté toza nango mingi mingi ya liboso nzela. Nzela eza te. Ntango bourgmestre ayaka na 2007 nde akataka riba yango tobimaka na nzela mpo toteka, mais sikoyo tomoni bakolo mapango bazwi ba maison batie bo biso liboso ya ba maison na bango toteka, bamisusu balingi, bamisusu mpe balingi te. Yango difficulté toza nango. Leta akoki olukela biso mpe terrain oyo esengeli ya wenze ezala biso mpe na kati ya quartier na biso ya Badara na Mangongele, ezala na terrain ya bale ya bana mike mpe babetaka. Eza te, batikela biso place wana te. Fale tozala na espace ya terrain ya bale na espace ya wenze. Nde souci na biso ya bamama nde tofandi na nzela mpo mbongo bazokongola, bakongolaka mbongo ekendaka na commune. Bon, sikoyo mbongo wana ezokende na commune, fale balukela biso mpe esika mpo totekaka malamu, mpo bato baza te. Nani aolinga moto ateka liboso ya lupango na ye? Bazolinga te. Nde difficulté toza nango na quartier na biso yango wana. Est-ce que mama na nga tokuti boye, bandeko balandi ya podcast bakolanda, tomoni nzela nzela eza ya kobeba. Montréal kosunga bandeko bamona be nzela na eza ya kobeba, kotala mpe be wenze yango ndenge wenze Mangongele ndenge ezali boye, bato baza zaza be moke. Eloko ekotungisa nga tyafu nzamba nzamba nakomi tokomona bato moke na wenze yango yali be boni. Bato bakozala moke, nzela eza te papa, espace mpe eza te. Toza na espace te. Na bandi bofilme yango ezomonana, espace eza te. Nzela, soki nzela ezali, activité ezalaka. Lokola nzela eza te, activité eza te. Seke bato baobima bazolanda bisika baactivité ya makasi eza. Biso totikali neti bato toza na kwe, moto aluki mwa lipa ye asombi, mwa sakombi ya fufu asombi, mais eza wenza monene te. Mpo ya nini? Place eza te, emplacement ya malamu eza te, ya bato batekela eza te. Merci beaucoup, merci. Bana mambo ya tozokende awa mwa kosolola na bamama mpe toswa na mama. Mbote mama. Mbote papa na ngai. Boni mama? Te, toza bien na ngolo ya Nzambe. Ok, mama na nga, mekala koloba yo mpe awa mpe na wenze ya na wenze ya Mangongele, oteka mpe kaka biloko ozoteka? Bon, ngai na wenze na nga oyo natekaka mapa na ngai. Nazwi mpe bambula ebele, presque 15 ans natekaka mapa. Mais difficulté toza nango na Mangongele na biso, toza na wenze te, tozoteka liboso ya mapango ya bato, mais batike ezofutama, leta azolia mbongo ya tike, mais wenze toza nango te, toteka liboso ya mapango ya bato. Condition lisusu ya mibale eza problème ya nzela. Transport ezokute biso cher. Sikoyo moto azomona kobima libanda okende osomba biloko, transport eza triple triple, transport ya awa vraiment. Sikoyo moyen moto atikala awa eza te, yango bazopréféré kobima libanda. Mais contraire na Badara, Badara eza monene e toza peut-être ata na ba 10 localité na kati ya Badara na biso. Tokoki kobimisa même mini, tokoki kobimisa ministre, tokoki kobimisa mpe député provincial, tokobimisa mpe député national kaka na Badara na biso. Mais l'État azotia biso te. Terrain ya bale mpo na bana na biso eza te. Hôpital ya l'État na quartier na biso eza te. En tout cas tozosouffrir. Difficulté toza nango, insécurité, molili, mai kutu koloba te. Bato ya ONG nde peut-être baosunga biso na bato ya forage nde tokomi bien mpo na mai, mais mpo na l'État vraiment mai toza na eza pasi, nzela eza pasi, courant eya pasi, ba terrain ya bale ya bana pasi kutu wana kutu koloba te. Awa toza liboso ya mapango ya bato. Lelo bakoki kozwa décision, bakolo mapango, tozoteka na mi difficulté, hein? Toteka, mais na compte mpenza ya leta eloko eza te. Baosonge mpo na biso te, basonge mpo na biso. Donc seke wenze ya Mangongele ezala be na balabala? Ezala na balabala. Wenze ya Mangongele eza na balabala. Bourgmestre mpe akata riba na wenze ya Mangongele na balabala. Toza liboso ya mapango ya bato. Merci. Bana mambo ya balandi ya biso podcast télévision, toali kotambola na bino mpe kokóma kosola na bamama lolenge ndenge ezali awa na kokatisa. Bokomona wenze ya Mangongele lolenge ndenge ezali, lolenge bato bakotekaka, badifficulté oyo ekosala na bato nde tokosola yango na bino. Toya wana. Mbote, mbote, mbote mama, mbote, mbote. Mama. Papa. Oza bien? Toza bien. Mais toye awa na wenze Mangongela, tomoni bino bwali be na balabala. Ah, toza na balabala te papa, yo moko na miso ozomona. Toza na balabala te, toza nde na pasi. Toza na balabala te. Oui, toza na pasi. Mais est-ce que mekano koloba awa awa botoye na wenze yango mangongele tokaka be wenza mangongele wenza mais wenze yango ya libe na bato ya moke mpo na nini? Bato baza ya moke, nzela eza malamu te. Yango nde ozomona na salite oyo bato mosusu bazokoka na bango boye te. Yango nde bato bafandi biso lukula tomesani mwaye tovanda eza te neti biso baveve boye fale toluka eloko ya kolia topesa bana me bamosusu bazosepela na bango te yango wana bazomona bato moke baza boye oui. Mais okoloba nini na bakonzi ya mboka bakolanda biso na oyo etali wenze mangongele lolenge ndenge mama administratif alobi bato mosusu balobi bwali be na mpasi okoloba nini na bakonzi bakolanda biso bakonzi fale baya babongisela biso nzela mpo biso tomona mwaya ya kopema malamu soki babongisi nzela te seke toza kaka na mpasi na, na, na badara mangongeli okay. Merci bana membre toza tozo continuer masolo na biso awa na wenze ya mangonge wana tomoni mama wana mesa mama mama akoteka be ba fufu na yawa ndenge esengeli ndenge tozali awa toza be na wenze ya mangongele wana toleka manema naleka te naleka ah, awa toza na wenze ya mangongele tokosolola na bamama tobeta mwa lisolo yango ya libe ndenge nini na kati ya wenze yango mbote mama mama boni boni sante kuna sante kitoko sante bien sante bien pesa nga kutu nalingaki naloba lisusu te mpo ah. toloba toloba tolembi ah. ngai nazwi kanda lelo nalobi nakoloba te tala nanu nzela na biso eza ka boye papa okay. nzela banda baye awa o oh, toye na badara bakutaka courant nayebaka te courant oyo bakutaka na badara ezalaka ya kindoki oyo ezalaka courant oyo ya nzambe hein papa toza na posa botyela biso prince bobongisela biso koto oyo tokomi ebele nzela oyo ekei ti wapi bino nyonso boyebi ke nzela oyo ekendaki ti wapi il faut bobongisela biso nzela oyo botyeli biso prince nde tokosepela na bino awa eh, chef nzamba nzamba etali wenze ya mangongele mais tomoni wenze yango ya libe ya kokangama kangama mpo na nini? Banda tobanda ezalaka kaka boye baterrain ya kotiela biso bawenze eza te kote oyo bateka mapango nyonso ezalaka kaka boye tozalaka na balabala tozalaka na terrain ya kotia wenze te hmm. eh. Donc bofuta mpe bataxe tofutaka 500 oh. eh, par jour 500 tozalaki kofuta 200 tokomi 500 Eh. Batiela bino pe ba mesa na 500 wana. Batiaka ba jeto te topesaka kaka bongo. Mais toye tomonaka moto akolobela yango likambo yango te. Oh. Eh. Donc moto aya kongoli 500 500 ba jeto eza te bozwi 500 500 bopesi eke kaka bongo boyebi pe place eke te. Eh, topesaka ba 500 papa ka ndenge nazoloba bongo. Oh. Mikolo nyonso ata oteki te ata oteki yo oza na droit ya kopesa 500. Ah. Mekana koloba na bakonzi ya mboka bakolanda biso. Mesa awa tozosomba 10 dollars. Oh, mesa oyo oh, 10 dollars. Eh, mesa oyo tozotekela 10 dollars. Oh. Eh. Mais siko mbongo yango sikoyo ekendaka be wapi? Papa toyebi te, il faut bino bolandela yango. Bolandela yango boyebaka eza ndenge nini. D'accord mama na ngai bandeko bakolanda biso na biso podcast télévision meka ete koloba liloba no mpo na bakonzi bayoka bato bakolanda biso bayoka mwa meka mwa kobeta mwa mbela na yo oyo mpe eza très important bayoka mpo ete batala bino awa na wenze ya mangongele tozolobela bakonzi na biso baya kobongisela biso banzela babongisela biso makambo na biso ya wenze tozoteka bien te mesa koto oyo tozofuta par jour 500 ya ticket Mais toza na bakati ya ndako totelema liboso ya ndako mesa 10 dollars tolembi makambo oyo mpenza bolobela biso esili papa. Ah, merci mama awa toko continuer bana membre balandi na ya biso podcast télévision tokokenda awa mpona ete kosolola na bamama ya mangongele wana tomoni mama mbote Eh, wana tomoni bamama bazobongama awa mpona ete kosala be mosala na wenze ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso Bana membre ya balandi ya biso podcast television bomoni ete tozali awa na Mangongele wenza Mangongele lolenge ndenge ezali wenza Mangongele ndenge yali koleka tozosolaka na bamama batalisa eloko nini ezokomplike bango awa na wenze boyoki balobi ete mesa na wenza Mangongele awa mesa 10 dollars Mesa 10 dollars kofuta ticket na yo 500 fois chaque jour bafutaka ticket mais toyebi te ticket wana ekendaka wapi. Administratif ya wenze alobi atindela mokonzi be ticket wana na mpesa ou bien Orange Money, atindeli ye bwa ekei kuna, atindi na telefone, azwi place ekendaka mpe bayebaka te. Mais tokosola kaka na bamama mpona koyeba mpe wenze yango mpe kodécouvrir yango mpona ezala kitoko malamu. Bandeko balandi ya Podcast Télévision, nakosenga na bino bopartage émission, bolike, bocommenter, ezalaka be kitoko mingi mpona kofortifie mosala ndenge mpona mpe etambola be malamu. Bokolanda biso partout ndenge bolingaka. Chef Nzamba Nzamba nde tozali awa, toza totola. Mbote mama na ngai, mama Matembele, mbote kuna. Tokosola na bama mwa liloba, tosola na bango na oyo etali wenze ya Mangongele. Ape tomoni mama azali awa, ye mpe azali. Mbote mama na ngai. Mbote papa. Boni mama? Toza malamu, mais malamu ezali te. Malamu ezali te mpo na nini? Malamu eza te. Tala nano bisika tozali kokauka na balabala. Toza na wenze te, koteka malamu eza te, nzela mpe eza te. Yango nde tozokauka kaka boye mpo na mpasi ya mboka oyo. Toza na mpasi makasi. Bakonzi bakanisa biso ke bamama bazali koluka matembele ya bana, bakozala esika nini? Bazala na kimia. Tozokotisa mbongo awa mikolo nyonso, ticket 500 francs. Soki opesi 500 francs te, azwi eloko eza likolo ya mesa na valeur ya 500 francs. Bakonzi bazolia mbongo ya biso tozopesa awa. Mpo na nini bazokanisa biso te na wenze? Mpo na nini bazokanisa biso te mpo na nzela? Sikoyo mama na ngai, ata mokonzi moko te aleka awa na wenze Mangongele? Tomona wapi? Tomona soki tomona mokonzi ya mbele aleka wana, esi esila, esilaka mbala moko. Awa bakonzi tomona. Tala potopoto toza nango, tala saleté. So par exemple nazoteka biloko neti malewa, nzinzi akoti, moto aya kosomba, moto akosomba te, amona nga saleté. Mais saleté, tala na na kati, nzela eza te, toza na kimia te. Yango nde omoni tozosouffrir. Bato kakokɔta awa, kamwa mopiko ya makala, osomi mwa saki ya makala, ozosala yango 5 jours, bato akokɔta na wenze baza te, nzela eza te. Donc awa ti ndenge eza awa, ata bourgmestre oyo aza actuel, oyo aza na commune ya Nsele, ata koleka awa atika, ata koleka tata be eloko moko te. Bandeko bakolanda biso mpe bakoyoka biso. Tolobi aleka mbala moko kala mpe abosana biso. Toyebaka te ke na Mangongele koto bato bazalaka bakomini, mbongo ekendaka ya badara ya Mangongele. Tozofuta, tobandaki 200, tobandaki 100 francs, tokomi na 200, na minute toza na 500. Neti asoki napesi explication ke naza na 500, aza droit ya kozwa mopiko ya makala 500. Bo mbongo boliaka wana mpona nini? Mopiko ya makala yango wana bakomemela yango mpe bourgmestre azwi makala? Tuna ngai kasi, wana ya bango, mpo na ya bango ti wana ya bango bakolia, bourgmestre akolia te. Bourgmestre aliaka mbongo wana. Soki amoni moto apesi mpe mbongo, neti mama azosala matembele wana, soki apesi te, akozwaka mopeko ya matembele ya 500 wana, bango bato bakolia, bourgmestre akende kozwa kaka mbongo. Mais tozosouffrir. Yali bongo mama, mama babi bazosouffrir awa na wenze ya Mangongele, yali kopesa be mpasi. Bana membre bokolanda, tokocontinue kosola. Mama, oyebi mpe nini mwa liloba no ya suka? Ngai mpe aliloba suka, nabeti mpenza sete mpo na gouvernement etala mpe likambo ya nzela, mpo toza tout près na aéroport. Donc basalela biso mpe nzela, biso mpe tozwa mpe valeur na commune ya Nsele. Tozwa mpe valeur na commune na biso mpe ya Nsele, eyebana mpe na 24 commune tozali. Mais pourquoi te na baquartier bango bazokɔta te, bazotambolelaka misika, bazokɔta te? Mais ye akataka ruban. Ntango akati ruban, aza mokonzi, fo ayebaka esika songolo nakataka ruban, nabongisela bango, nasala ndenge nini, babongisela biso mpe mpo na wenze na biso ezwa mpe valeur, baclient bakotelaka biso, eyebana, baparking mpe ekɔta, bacamion ezowuta bakikwiti ekotelaka biso. Boto bando oteka, tooteka te. Yo bando okotia, omoni wapi moto atelemi aosomba eloko? Tokoki oya bando oteka moko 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 kaka bongo. Suite ya emplacement malamu eza te. So toza na emplacement malamu, eyebani ke na commune ya Nsele, na quartier Badara, wenze ntele ezali, seke bato bakobanda oya, ekozala biso mpe mwa malamu. Wana maloba na ngai ya suka. Tosenge mpa bakonzi batalela biso mpe ya likambo avenue na biso Mangongele, mpo Mangongele tokutaka ye, bango mpe bayebi ye na gouvernement, mpe bayebi Mangongele. Mais basalela biso mpenza oyo ezali malamu mpo na ntina na nzela na biso. Ata Mangongele aza te, mpo soki azalaki nde toza boye te. Eh, soki Mangongele azalaki nde toza boye te. Lokola ye akufa, yango omoni makambo nyonso mpe elali. Bato mpe atiki baza na makoki ya kolobela na kati ya mboka tofandi te, mais oyo eza mabele ya bakoko na biso, batalela biso yango bien. Merci. Merci beaucoup na biso Polika Télévision. Toko continuer na bino na wenze ya Mangongele. Tozali wana na wenze ya Mangongele, bokomona ba mama, mama na mama akoteka, akosalaka be mosala na ye mpona koluka mwa mosolo. Mais na kati ya mosolo wana balobi ete wenze ya Mangongele bato baali te, bato baali te. Eza nini? Bakonzi bakokipe te. Bon, nzela mpe eza ya kokufa. Ndenge ete bomoni, bandeko balandi na ya biso podcast, lolenge ete boali kolanda biso partout, bisika nyonso to ezwami bino, toza na bino elongo awa. Il faut mpe tosolola mpe boyoka mpe mbela bamama lolenge ndenge ezali na wenze ya Mangongele. Awa boye tomoni mpe toyawa na wenze batondolo. Mbote, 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 mbote mama. Mama, boni boni mama? Mama, ah, ah, boye toza na ndeko mpe ali oteka bebe tondolo na yawa, tosolola. Yaya, mbote, mbote. Mbote papa. Oteka tondolo awa? Eh. Na wenze Mangongele? Eh. Obandi kala obie koma? Kala. Kala. Eh. Tondolo wana mituka tondolo otie otie obo combien? 500. 500. Eh. Mais kana koloba yaya, etake yo mpe oza mwa elenge, oteka mwa batondolo na yo, bapasi nini oyo yo bokomona awa na wenze Mangongele? Papa, tolembi, tolembi. Eza yango ya ngai te, eza ya ye kuna. Eza ya ngai te. D'accord. Merci. Awa tozali awa na bamama, tosola na bango awa. Awa mbote mama na nga, mbote mama. Mama, boni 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 santé mama, oza bien? Nazo bien te, nazobela. Ah, ozobela. Eh, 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 eh. Merci bana membre ya balandi na ya biso podcast eza. Bomoni wenza Mangongele ya libe moke. To mama meko bima mwa kobeta mwa mbela na yo, bandeko bayoka wana. Bomoni ete wenza Mangongele yali moke, mais bato bali kaka kotanga wenze vraiment ezali te, bakolela pasi ezali awa na wenza Mangongele. Mbote mama, boni mama? Bien papa. Mama na ngai, oloba nini awa na wenza Mangongela? Te, na wenza Mangongele biso toza na na problème ya nzela nanu nde toza na nango te. Sikoyo babongisela biso nanu nzela, courant mpe eza te, nde esalaka mpo bato bazala bien ti. Soki nzela emonani nde wenze oyo ekozala mpe kaka bien, ekomonana mpe. Mais ata bakonzi moko te baleka? Bon, te, natikala komona te te, eza mabe. Ofuta mpe ticket na wenza? Bafutaka ticket, oui, bafutaka mpenza ticket. Tofutaka, bayaka na bapapier, babwakela biso na pokwa, baye bakongoli mbongo ya ticket, bazwaka. Parce que mama na ngai, okoloba nini na bakonzi bakolanda biso oyo etali wenza Mangongele? Okoloba nini, liloba no asuka mpona ete komi na bakonzi bayoka? Bon, liloba suka eza kaka ke batala mpe mpona problème na biso ya wenze ya Mangongele na nzela na biso, mpo soki nzela eza bien nde bato bakobanda koya na biloko na bango à l'aise, batie, basala nini, bateki. Ntango moto azoya na biloko, moya kota ntina Mangongele boye eza te, nzela malonga eza te. Merci bana membre, tozo continuer. Awa toza na wenze ya Mangongele. Omoi ete ndenge toali kotambola awa na wenze ya Mangongele, kosola na bato bakoteka na wenze ya Mangongele, baza kaka be na pasi awa. Bana membre balandi ya podcast, bomoni ndenge ete tokotambolaka vraiment, bolamu vraiment eza te na wenze yango, vie eza te. Ndenge bokomona tokotambola, bomona kaka isole makambo tu, isole makambo tu eza be bongo bongo, tokoyeba te. Tosola mpe na ye moko Maniema. Mbote, mbote ndoko. Mbote yaya. Boni? Kimia na ngola Nzambe. Mais ya biso podcast, tokiti awa na wenza Mangongele, tokuti wenze ezali beka bongo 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 bongo, bato baza te, mpo na nini? Bon, ya ndenge Nzambe apesa biso mayele kaka, aza kaka boye kaka, tokembaka fort. Nzela ma eza bizarre fort, moya wenze ma to te eza te. Donc seke awa na wenza Mangongele nde nzela nde ezali bopesa bino mpasi? Nzela nde moto eyepesa biso mpasi makasi. Merci. Tozwa mpe mama mpe mwa liloba mpe mama aloba alibe koleka. Mbote mama na nga, mbote, mbote mama. Mbote. Mama na nga, toye awa na wenza Mangongele, mais tokomona wenza yango bato bazalaka te, tokomona bato kaka mingimingi bakolela be nzela. Yo okoloba nini na bakonzi ya mboka bakolanda biso? Me tokoloba nini papa, yo moko ozomona, ifo babongisela biso mboka. Bakonzi ya mboka bazali, tovota bango, sikoyo tomonaka mpe eloko ya malonga te. Ata bino moko tala, kolonga na principal ya monene ti kokota Mangongele, bana moto bazosouffrir, bamoto ezobeba bango, donc moyen eza te, tozokweyakwea na bamoto, tozobukana vraiment. Sikoyo tovota bino, mosala na bino eza nini? Tobanda kosouffrir ka boye? En tout cas, bobongisela biso nzela ya Badar. Eloko nalingaki naloba yango wana. Vraiment, c'est très nécessaire, il faut babongisela biso nzela ya Mangongeli. Mais sikoyo ah mpe tomoni na wenze yango mpe bafuta bataxe. Bon, tellement nayebi te, c'est parce que nga nateka te. Wana eza masolo solola na bato bazoteka, mais normalement naza na souci nanu babongisela biso nzela. Babongisa nzela mpona olia be malamu. Mais il faut babongi, oui, po tolie bien, il faut quand même babongisa nzela. C'est parce que ntango tokenda kosomba biloko ya mosusu, bokosala accident, biloko epanzani, bazoyiba yo bambongo, tout ça. Mais soki nzela eza en bonne condition, omona tobanda oleka na biso bien, na okesomba na nga biloko na ngai, nakomi nango mpe à état normal. Kitoko, merci beaucoup mama, merci. Balandi na ya biso Polika Télévision, tokocontinuer kaka mwa masolo awa na wenze ya Mangongele. Bomoni wenze yango yali mwa moke, bato bapusana. Mbote mama, mama na ngai kokoko, mbote, boni? Bien papa. Tomoni ozoteka biloko ya kitoko na wenze. Na nazoteka biloko ya kitoko papa, batomata, bamatungulu, bandakala, bansensi. Mekana koloba na wenze a Mangongele, yo mpo futa ticket? Tozofuta ticket 500 francs. Badifficulté nini oyo bino bokomona na wenze Mangongele? Awa tozaka na pasi ya mai na nzela na makambo kaka ya batike wana, toza likambo mosusu te. Mekana kolancer appel na bandeko bakolanda biso na oyo etali wenze ya Mangongela. Awa tovandi bien, toza na likambo te. Donc nyonso tout bien bien? Nyonso tozaka bien, likambo ezaka mpo na nzela na mai na courant. Ah, mpe okoteka mpe biloko mpe normal normal? Tozoteka bien, likambo eza te. Merci beaucoup, merci. Na biso Polika Télévision, toza a kaka be na wenze ya Mangongele. Mbote mama na ngai, toza wenze ya Mangongele. Mbote mama, boni mama? Toza bien papa. Ah, mama na ngai, toye awa na wenze ya Mangongele. Loba no, eloko nini ezotungisa bino awa na kati ya marché awa wenze ya Mangongele? Eloko ezotungisa biso awa na kati ya wenze ya Mangongela, yo moko omoni, tala saleté. Toza na balabala kitoko te. Toza na bosenga babongisela biso mpe balabala oyo ekóma balabala kitoko, mituka ekotaka wenze na biso mpe ezwaka mpe mouvement, baclients bakotaka. Bazoboya, saleté eleki mingi. Est ce que mutu oyo asala wenze Mangongele aza en vie? Moto asala campagne ya wenze ya Mangongele ezalaki ye moko Mangongele, mais aza susu na vie te, mais libota na ye ezali na kati ya wenze oyo. Bazwaka mpe mwa mosolo? Te, wana mpenza nakoki kolandela yango te, mpo esika mbongo ya leta ekongolaka, ngai nazalaka te. Nga mpe napesaka lokola ticket, nayebi kote ekendaka te. Merci beaucoup, merci. Na biso Polika Télévision, tozocontinuer awa be na wenze ya Mangongele. Ndenge tokotambola, bomoni ezali awa, toza awa na wenze ya Mangongele. Nde tokokende, bato bazali awa, ndenge bali koteka, ndenge bali kokende awa na Mangongele. Bomoni makambo ndenge ezali awa, bamama bakolela be pasi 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 pasi. Mais tokocontinuer kaka kotalisaka bino awa oyo etali wenze ya Mangongele. Mais pasi ezali mingi, bamama bali kolela mingi mingi. Toye na wenze yango ndenge ezalaka, wenze ekangami, bato bazala, mais bato baza te. Wenze eza éparpillé makasi, wenze eza kopanzana panzana, eza mwa kopesa be pasi. Yango tokoswana na bamama, bayeba ete eloko nini bazali, eloko nini oyo ete ndenge baza koleka na kati ya wenze oyo. Nde tokosolola na bango mpe eleka bien, tokoyoka mpe bango na maloba na bango mpe na micro ya biso Podika Télévision. Bakobeta mwa ase te. Mbote mama, mbote, boni mama, boni santé? Santé bien, santé bien te? Oboyena koloba. Ah, wana bomoni ete toza wana, tozali na bamama. Mwa mama mpe aloba mpe na oyo etali wenza Mangongela awa. Yeah. Mama, boni? Ah, boni santé, boni santé bien? Toza bien. Ah, mama na ngai, mekana koloba nanu awa nanu na wenza Mangongele awa, eloko nini ezosimba te na wenza Mangongele? Na wenza Mangongela papa, potopoto eleki, saleté eleki makasi. Toza mpe na boulevard te, zelo kolongwa Kinga Santi awa ekomi 5000, yango ezopesa biso mpasi. Donc awa ti Kingasani 5000. Eh. Ah. Eh, surtout biso bato ya koteka na ntongo tomonaka mpasi makasi. Mais sikoyo toye vraiment na kati ya wenze yango lolenge ndenge ezalaka wenze ekangama wenze ezala bien na bato ebele mais tomoni bato te na kati ya wenze yango eh, eh, donc ezali be nini? Wenze yango eza te oyo eza wenze te oyo tobenga yango balabala tozo débrouiller na balabala toza na wenze te na mangongele. Donc c'est mangongele nyonso tout bato bakosomba biloko awa. Eh. Ah. Uh -huh. Mais bofuta pe taxe ticket? Tofutaka ticket mais toza na wenze te. Ticket ya bato tofutaka. Mm. Eh. Oh, mais sikoyo bino sikoyo boza sikoyo na wenze te mais bofuta be ticket? Mais bato ya ticket bayaka. Eza kaka wenze? Eza kaka wenze mais oyo eske l'air ozotala eske oyo eza wenze? Eza wenze te eza balabala. Tozo débrouiller na kati ya balabala. Ah. Uh -huh. Merci beaucoup. Tomo pe papa pe mwa liloba na ye. abeta mwa sete oyo bambote papa eh, mbote papa na toza awa toabube wapi awa na wenza mangongele ah, oyo eza are mangongele wenze ya mangongele te ezalaki mwa wenze moko ya moke ezalaki na nkombo kala likolo moko mais echange eye mangongele lokola azalaki motuko ya koto eyebani mi mingi nde ekomi wenze mais toza na balabala Eza wenze te, toza na balabala mais tofutaka ticket, basalaka makambo nyonso mais toza na nzela, eza wenze te. Mais sikoyo boza na balabala mpo na wana namoni administratif ya wenze balakisi nga administratif ya wenze namoni administratif ya wenze mpe alobi mpe na micro wana eh, eh, eh. mais ezalaka boye na nzela oyo eza avenue Kabasele kobanda Prince mais toyebi te wenze bakotia wapi nde yango ezalaka kaka boye na nzela mobimba. Bato mpe baza te. Bato baza, bato bango bazoteka biso mpe bato nyonso bazoya kosomba kaka na, na, na re boye na wenze boye. Mais tokoki tomoni bato te na wenze nde ezalaka bato bazalaka me bato baza te. Bato bango oyo baza, baza kaka. Bato baza. Ok, merci beaucoup. Merci bana membre. Tokosola mpe na ba mama na mwa mama mpe alinga bakisa eloba olobi mama. Papa nabosanaki mpo naloba eloko mosusu. Talanga vraiment nde naza boye mwasi kitoko boye mais lelo nazwi shoki nasalaki accident ta lokolo na nga ndenge ebebi nakweya na nga na moto nauti osomba biloko na zando toujours nasala accident kaka na nzela ya mangongele est ce que okozala na mawa na biso te okozala na souci na biso te vraiment tala mwasi kitoko neti nga boye nde lokolo na ngai ebebi nakomi na defete papa na nyonso oliaka wana okolongola ata ndambo to obongisela biso nzela oyo biso population na yo tozosila boye tokomotika na badefete oyo tobotama te na moke ozwaka wana okabola mpe ndambo obongisela biso nzela mangongeli e eh, papa il faut papa quand même il faut sepelisa mitema bana po papa tosa ntango mwana azolela eloko ozosepelisa ye mwana wana akozwa lisusu na courage ke soki papa atindi nga nakende na etinda ya papa me sikoyo ozosoulage nga mwana te yo papa sikoyo ekopesa nga lisusu courage nde nini ke papa atinda nga nakende ezalaka te papa il faut soulager biso quand même na, na sentiment na biso obongisa nzela mangongele nga mwasi kitoko boye natikali na defete oyo na nzela mangongele me yo papa ozali okobongisela biso nzela te en tout cas boye toloba nini ah? D'accord maman. Eh, bandeko balandi oyo na biso mpo likasi mbote yaya. Papa. Boni? Bien. Toza awa awa yo mpe kaka ovandi na wenze mangongele? Nga vandi na mangongele. Mangongele yango eza ndenge nini wenze yango toye tokoti be bato te bato bakolela be nzela. Ah, mangongele ko depuis toyaki ya depuis 2016 mangongele obongisela biso te kaka boye kaka ndenge omona biso boye papa toloba nini depuis balakaki biso depuis année, année prochaine année passée oui mais ti lelo tala toza kaka boye toza konyokama moto 1500 mpona kokóma kaka na kingasani ah, ti ah, donc tonyokwama makasi tala ndeti boye bamemela biso mabaya tala mabaya na bazozonga bazokitisa biso kuna na se mpo na bato bakende bamema baya mata nango boye topesa lisusu mbongo tonyokwama makasi papa. Bana membre balandi na biso Podika Television bomoni toyaka nzinga nzinga bekaka awa na wenze ya Mangongele bomoni ete lolenge wenze yango ndenge ezali ndenge ya kopesa pasi tosola pe na mama mbote mama na ngai ah tomoni omemi mabaya Eh, awo papa tala place biso tozali toza na pasi makasi tozota kinkola bakoma na nzela na biso awa tozofuta mbongo ebele tozobema biloko na mitu bino sepeli kaka bongo tozala na pasi lokola tovandi na mboka bantu nyonso bayebi toza na Kinshasa awa tokomi lokola tovandi na mboka bobongisela biso nzela. Mais sikoyo toye sikoyo na kati ya wenze na bino yango wana, tokomona bato baza te, tokomona kaka calme calme na wenze yango ya Mangongele. Mpo na mbala liboso Chafu Nzamba Nzamba nakota be na wenze ya Mangongele awa, nayo kaka soki ozali be na Ngasani kuna baotika nga na wenze ya Mangongele. Tokomi na wenze ya Mangongele mais tomoni bato te. Bato bazali papa, to bato nyonso bazokenda kolukaluka place, nzela eza bien te. Kiyo omoni kaka bongo, tokola tovandi kaka na nzamba, toza na nzamba te, ana prince toza mosika te, tozomona kaka pasi. Tala biso tozokenda na Kinkola, tozokenda na Kinkola, Kinkola prince eza ntina katikati ya mai na preve, tozomema kaka bamabaya oyo. Tokomi awa, tokomi na pasi, tozomema kaka biloko na mitu, mituka ezotelemisa kaka biso kaka kuna na prince, mai ezokotela biso awa, moyen te papa, mabulu na nzela, mutuka ekoma awa ezokoma te. Yali bongo, merci vraiment. Tosola na mama kuna, aloba mpe mwa liloba na ye, kobeta mwa mbela oyo etali wenze ya Mangongele. Bato bakolela pasi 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 ana. Mbote mama nanga, mbote, boni kuna mama? Eh, tata, biso toloba kaka nzela, nzela eza te, toza na bapompe ya mai ezobima te. Tala ndenge mpona kolunga bisika bilongi wana kokoma awa, tala na ndenge tozoniata potupotu, seke moyen ya koloba eza te. Wenza malonga eza te. Ovandi awa, eh, elonga place na ngai, ovanda boye, elonga place ya Sikoyo awa, sikoyo tomoni awa, tokutana na administratif ya wenze ya Mangongele, alobi wenze yali nango kitoko. Wenze kitoko, wenze eza kitoko te. Tovandi kaka liboso ya mapango ya bato, bazobengela biso awa. Sikoyo wenze eza kitoko te, tala bapotopoto na nzela, toza na mai te, toza na courant te, seke pasi ebele. Donc se badara nyonso tu awa, wenze kaka moko Mangongele? Kasi yango oyo wenze nyonso yango oyo, toloka kaka leta aya kosalela biso wenze ya bien, aya kosalela biso nzela ya bien, atindela biso bacourant, biso mpe tokosepela. Sikoyo wana kota bakonza mboka, oloba nini mpo bakonza mboka bakolanda biso? Ba Bakonza mboka bakolanda biso, koloba nini mpona bango? Mpona bango, batala biso so, biso mpe tosambela bango mpona basala misala bien, biso mpe tosepela na bango. Nzambe asunga bango, bazwa kaka mayele, batala kaka bisika nyonso banto bazozela kaka mpona pasi, pasi wana esila biso. Merci beaucoup, merci. Awa vraiment vraiment be wenza Mangongela awa, bomoni totalisi bino wenza yango ndenge ezali. Bana mambo ya balandi ya podcast, ezopesa mwa pasi. Wenze ezali mais bato bali te na kati ya wenze yango. Wenze ezopesa pasi ndenge wenze ndenge ezoleka. Mama na nga, mbote mama, boni mama, boni mama, oza bien? Obangi meka, alobaka pondu notie combien? Mama alobi maloba eza te. Bana mambo bokolanda awa, tozokoba kaka na wenza Mangongele ndenge eza kokende. Mbote, mbote ndeko. Mbote papa. Oza bien? Oui, naza bien. Toye a na wenza Mangongele, tokomona wenza Mangongele, mekana koloba nanu ya libele olenge boni. Bon, merci mingi mpona kopesanga parole. Bon, nayebi te, natalaka o na YouTube na chaîne na bino, mais namoni otamboli na micro baladeur, sujet eza nini? Meka kolobela biso. Toza a na wenze be awa, awa eza be wenza Mangongele. Meka kotalisa biso wenza Mangongele awa. Toye tokuti bato bazali te, eza nini awa be na wenza Mangongele? Bon, wenza Mangongele, eloko ya liboso ezotrahir biso eza mpo na nzela. Nzela eza bien te, tala ndenge basali te, eza na bapotopoto ya mai ya mbula, et puis nzela eza te. C'est pourquoi oyo eza mwa mini marché moko boye, ezosala par tous les moyens que non efacilité bato bamona moyen ya kovivre mpona kosombaka mwa kwanga, mwa nini, mais eza mpenza marché oyo mpenza ya malonga te. C'est pourquoi tosenga epa l'état po ete ameka kobongisa nzela, atya biso mpe na kati ya programme na bango ya keno Badara, quartier Badara ya liboso toza na courant te, toza na nzela te. Alors ezosala mpasi na motema. Soki otali bien, quartier ya Badara eyebani te. Baoyo bayebi quartier ya Badara, baoyo bayaka na aéroport nde bamonaka quartier ya Badara, mais soki otuni moto aza na Cité Verte, ayebi quartier Badara te. C'est pour cela eza nini à partir ya nzela, mais quartier Badara avant okóma Terre Jaune, quartier Badara eza ya liboso mpo okóma Terre Jaune, mais babosana yango. Toza na nzela te, nde eloko ezosalaka eno. Otala ata soki papa zwa, tala nzela yango oyo, toza na nzela te, courant eza te. Tala basinga oyo ezotambola mpo na courant, toza na courant te. Nde eloko ezosalaka Badara ezonga nsima. L'état, il faut atala mpenza quartier Badara, batia yango na programme mpo na nzela mpe na makambo etali courant. Merci beaucoup bana membre na biso Podika Télévision toza na bino tozalaki awa be na wenze ya Mangongele lolenge ete eh, tokosola na bino tokotalisaka bino be wenze ya Mangongele lolenge ndenge ezali bomoni bamama ya wenze ya Mangongele na administratif ye moko ya wenze aleli ya be pasi eh, administratif alobi aleli abe eza pasi na wenze akozwa be mosolo akotinda yango kuna kota chef na telefone chef akoyeba te azwa bongo yango asala yango be lolenge pratique na mpe bayebaka te me bakokongola bomoni baleli nzela eza mabe awa na wenza mangongele moye bamama bateka awa vomi eza te mpona bakomona wenze eza ya kobeba moye bato bakota basomba biloko eza te yango bakobima na bango na balabala yango bokomona mama bakoteka be na balabala wenze eza ya kokufa bomoni ete bandeko balandi ya polika toye awa eh, ndenge tozalaka emission tosalaka be na wenze mwa ambiance wana eyali te moto aza te ya koloba wenze eza ya kokufa wenze eza ya kobeba tosengi bakonzi ya mboka basunga bayoka mbela oyo basunga ete bamama batya babongisa nzela mpo na ete nzela etambola be malamu nya biso mpo dika television nabosi te napesi bino mbote mingi bisika nino to bokolanda ngai bino chef nzamba nzamba napesi bino be longonya mingi mpe losako na bino bisika ezwami bino napesi bino mbote bandeko na ngai ya falansa bandeko na ngai ya londres baoyo bolingaka ngai na swisi poze ebele mobimba napesi bino be mbote mingi bopartage mission bolike mpe bokommente toza na posa be bacommentaire na bino ekozala bien nde chef nzamba nzamba mosala ekende be liboso botika balokimi mabota na bino nde tokuta be mbala nsima babaye ya koloba eza te mingi ya koloba eza te ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe kende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te ya biso yango oyo yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya maba na bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. moninga na ngai ya motema ah. matoi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temoi misala emonani mingi. Mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi. Mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani. Mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi. Mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyembisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko, elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya. Yo opesanga ofeli, Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela. Ah.